ba mama na ba tata ya kanal mimi selunga eh TV donc lelo na eli ba mama elo kwa sika liboso na eli bino kitambala nde na kanga kitambala na ngai siko lelo na eli bino ndenge ya kokanga liputa normalement na kangi na nga vraiment tenir na lingena ka me eli bino ko ba mama mingi ba kanga ka nini liputa mabe makasi. Ah, nandenga mabete na sans kaka ya kolaksa ka ba mama eh donc prof ya zanete me o ya sala ngo mwa bien batu walitu na ngape mama mimi o kanga liputa no bien bwana ko moni mwa sitanga o kanga liputa eh ba yaya na liputa no na foza no na kitendi moko ah eh? Ozana na kitendi bwana kisuka nango tango o kanga liputa na yo yaya ezato zo ba mama mi suba kanga ka bo kanga liputa boy hmm? Et l'équipe boyelo au moins l'équipe est kito côté eh ma maman na wala sabino des sorte ndenga na kangela mafuta nanga na moto alinga ya mulai makasi na zo laksa o palinga ya mukuse na zo laksa ndetinga na na ba forme nanga na lingela kokanga eh liputa nanga hein eh? Donc toye boye au moins toye bonga sepela ma palinga na ya mulai asali boye hmm? Tuye boye. Fo ta lokolo na yo boye. Mama, panza penza lokolo. Oye boye. Hein? Mama, oye na yo boye. Tango zo ya boye. O kangi liputa no kitoko. Makasi. Kangi liputa na yo. Tango zo sa boye. Ozo mona mba mama, tala. Bumo li puta. Donki songe le kite oso kindenge nini. Hmm? Kitoko makasi. Kangi li puta na yo au beti mwa bui. Eh? Kukanga li puta na sese makasi ebi misa amwasi kitoko ti. Kangi bui. Bumo nya mu. Tamo ozo baluka. Hmm? Bumo ni ba mama. Ha? Oyo. Ya bato bakanga na bango mulai ozo comprendre na ba mama pe o balinga ya mukuse ndeti ngai mimi mena la ta mukuse mupeti yango pe boye boye na ngo boye onga sipela mingi boya boye na ngo boye. Nkange toujours moi s'il faut panza lokolo hein pandi makolo boye pona lifuta e kanga yo teta mozo tambola hein fo ba mami suso mona kangi liputa ona na za listi na kwa ko tambola te o koti si toujours o koti lokono adoki ozomo ozomo na ba mama atabi no moko hein ozomo atabi no moko. Hmm? Donc kangi liputa. Kangi liputa na yo ba mama. Eh? Donc, uzomona mo. Donc, toye ko la mingi na mimi selunga. Ezate ba misusu ba mama misu na mona ka. Omona zo kanga boye. Hmm? Mais moi et Paul on a ça fait mama ezate po. Si toi na poto mingi toye ba ka nyonso. Muninga nyonga la son esprit bien. Oh ya zo laksa nini. Ba misusu ako kanga liputa boye. Azu yango boye. Asali boye. Ah, ebimi boye. Soki ndenge nini kutu na moni la kawana. Mama, na ebi pe misusu bakanga ka ya chobo vrema, eh? O bakanga ya chobo. Mi kanga chobo no kitoko, mama. Kanga yango pe na kitoko. Hmm? Ezati boye. Eloko misusu eleki. Soki ndenge nini. Misusu basala ka soki. Do, songa mwena ebi atese ele kandene. Sala ka ya kitoko te. Donc ba mama bomoni modèle yamida akanga liputa nae hein na sempe peka boye moi c'est moi c'est liputa moni so toza ba africain donc femme africaine mingi liputa hein
liputa mingi mingi peti liputa no mama na ndenga responsable kolata liputa tena ndenge moko yonto lati liputa no bimi bakomo kalifio lisu loka ndumba lokola molaso eza kitoko tanto okanga maputa eh tala liputa bimisa mwasi kilo do beti liputa na yo bimi kilo na ndenga bien kosala te kolati liputa bimi lokola chain bakom don na valeur a liputa ozalate don ba mama na ndenga mabete nga na kaula sabino biloko ya bien ne kola sabino kaka ndenge nini na kanga liputa nanga sena la saki ya mutu ezo bota deja ba mbuma ba twazo benga toko kito donc esa nga ba bien makasi ezo sanga ba wow donc ya mungu pepo sepela nango na kadre kaka ya kola kisabino donc wana tokuta na video mosusu ba bisou bisou.